Mbote mingi bama batata bandeko, yenge pe balosako na bino banso. Bama batata bandeko bana lisanga timati balandi ya Congo bololo pe balandi ya 3 fois 2 be radio kacho papacom. Talabiso wana toye le susu en tout cas na poko na lelo. Pambate, lelo ezali mokolo mine ya mposo bama batata bandeko mokolo matuku mibale na mine isanza ya mitano mobu ya koto mibale na zomi na mwambi. Bongo tokomi na ngonga ya tuku mibale na miniti tuku mine na libwa ama na studio na biso ya engunduka monene ya bakulu otobengi solo penda Congo bololo. Alors, bama batata bandeko toye tokoka solo penda kosolola. Lelo tokosolola nini bama batata bandeko? Hein, tokosola toujours dans le cadre de la mobilisation, sensibilisation, bien sûr, maman batata bandeko, kasi toko mekana no kopesa bino certaines informations, certaines rumeurs, batata bandeko o ezali kotambola na kati na réseaux sociaux, na ba média oyo ezali solo penda aki nos pas na occupation maman batata bandeko. Alors, bama batata bandeko lelo tokoloba likambo wana ba rumeur anine. Il y a le grand maître pour moment danser mais oyo ba chaîne mosusu ezali ko pesa solo penda na ngambo na bango bama batata bandeko. Yango tolobaka na bino ete soki bolingi boye ba vérité boya na kati na Congo bololo. Bokima na bato bakima ka Congo bololo c'est-à-dire bato balingi bosembo te vérité te. Bama batata bandeko. Lelo tokoloba bosembo awa na kati na Congo bololo. Après tokoya koleka solo penda na Congo dieto o le grand maître Fumanda Nsemi a commis bama batata bandeko na le mois ya le 23 mai 2018. Yangonde tokoti yango lelo likolo na mesa bama batata bandeko toyeba mai o le grand maître Fumanda Nsemi alobi pona likambo etali solo penda bondo dia mayala. Alors bama batata bandeko babengi de gauche à droite, babengi ngai de gauche à droite. Oh non, Bouta Bopele, mais bayebisi biso awa, balobi awa na chaîne Songolo, chaîne Pakala, na réseaux sociaux que non, Fumumanda Nsemi, azali vivante, donc baboma na Hippolyte Kanambe, il y a cela 54 jours, etc., etc., ma batata bandeko. Alors, na fandi boeti na sekina koseka ma batata bandeko. Alors, bana somi yamboka Congo, vous ne connaissez pas celui-là qu'on appelle Mwanda Nsemi. Vous ne le connaissez pas. Qu'est-ce que ça veut dire? Ne Mwanda Nsemi. Vous voyez bien, vous voyez bien. Hippolyte Kanambe, ndenge bomone wa mawa tata bandeko, akoki ko bomana ye monsieur Mbuta Tshisekedi wa Mulumba. Lokola ndenge bomaki Tshisekedi wa Mulumba. Akoki ko bomana ye bama batata bandeko ba politicien ba politikaire wa bazana kati ya Congo. Ako bomana bango bato wana. Mais il ne peut pas tuer moto yo babengi ne Mwanda Nsemi, Mfumu Mwanda Nsemi ou azali le chef saint de la race Bantou. Qui dit race Bantou, cela veut dire que ba Mongo, Bangombe, ba Congo, Bangala, Banande, Balandu, Balokele, Batetela, Baluba, Bafurare, Babembe. Donc, on se base pour constituer la race Bantou. Et le grand maître Fumumanda Nsemi est le chef saint. Ya Bamabota Wananyo surtout Bamabata Bandeko. Azali de chef saint, ya Bakongote, Bangomokote. Il dit, il est le chef saint de la race Bantou. Et race Bantou est composée Namabota. Alors donc, Yongombe, leader na yo, Mfumumanda Nsemi. Yo Moluba, leader na yo, Mfumumanda Nsemi. Yo Motetela, leader na yo, Mfumumanda Nsemi. Yo Lokele, leader na yo, Mfumumanda Nsemi. Yo Mobembe, yo Molandu, yo Monande, yo Mongo, yo Mongala, yo Mokongo, yo race Bantou. Donc, leader na yo, comme on a ye, Mfumumanda Nsemi. Alors, bama batata bandeko. Donc, engi koloba ite mabota wana yonso o ezali ko construire la race Bantou, leader na bango comme on a eu Fumumanda Nsemi. Donc, nous avons l'obligation yako terema, yako défendre, yako protéger otobengi Fumumanda Nsemi. Alors, bama batata bandeko. Tokoye kotika jamais un makako égaré, lokola un mokomboso égaré lokola Hippolyte Kanambe a maltraité ou a boma, hein, oyo babengi
ne mwanda nsemite. Non, bama batata bandeko. Et ça tout simplement parce que tozali ignorant. Nayebisaka bino ete soki bolingi boyeba l'information concernant fumu mwanda nsemi kokena na onir par ailleurs, kokena no esika mosusu te. Fanda zera Congo bololo awande esika koyeba histoire, esika koyeba information concernant fumu mwanda nsemi. Mais soki ofandi olanda ba média oyo eza ko relier l'occupation, oyo eza ko relier les informations, il y a organisation terroriste ya Kalunda Motov qu'on appelle ANER. Kalunda Motov alias Kalev, membre ya nani ya allié ya Qaïda na ISIS na Daesh. Yo soko vandu ozelaka ba information wana ya organisation terroriste wana oyo baza ko relier na ba réseaux sociaux et ezali capté par ba satellite na bango ya ba médias na bango sociaux eza ko pesa wana. Alors yo kanisi olobi ke c'est une bonne information. Omiko sami obimi mwana muke kaka ndenge Hippolyte Kanambe akosi biso 80 millions d'habitants, mwana tuti Rwanda ayi akosi okombo na ye Joseph Kabila, bino pe bovandi bobengi président bobeti maboko o mwana Laurent Désiré Kabila, que ce n'est pas le fils biologique à Laurent Désiré Kabila, akosi bino 80 millions de yaba congolais, akosi bato balobi batanga na ba université ba komi ko yimbela e jalelo lokola bato lokola ba makila ba bongongo ba tundu bongo na bongo. Donc voilà, ce qui veut dire fandela, bon on a bino ba fausses informations, makamona lokuta, il y a organisation terroriste à ANER, alors c'est votre problème parce que on dimine yo oba koka koko sa yo. Mais ce qu'on lingi vérité, ce qu'on lingo yeba les messages à les grands maîtres pour moment d'ansemi, vendela na Congo Bololo. Aussi longtemps que Congo Bololo est annoncé là comme mon côté. Donc, on s'est tracassé dans le côté, Soko lingo yeba information concernant les grands maîtres Fumanda Nsemi, landaka na Congo Bololo. Donc, on a information fiable, il y a le grand maître Fumanda Nsemi. Soko lingo kosama, on a des informations, il y a ANER. Parce que vous voyez très bien que l'organisation terroriste liée à Qaïda qu'on appelle ANER, dirigée par Kalunda Motov, moto yo bango bazali ko banga na kati ya mboka wana, c'est Fumanda Nsemi. Kalunda Motov ayebi yango très bien. Ayebi très bien que non, aussi longtemps que les grands maîtres Fumanda Nsemi azali na kati na mboka oyo, alors donc biliaki biso bikokoka. Biliaki bango bikokoka bama batata bande ko bangate. Donc voilà, et la vraie chaîne où ezali disponible, disposée pour na ko bimisa ba bonnes informations, il y a les grands maîtres Fumanda Nsemi, c'est Congo Bololo. Et d'ailleurs, kutuye moko alobi yango. Akomi yango na ba Congo dieto. Akomi yango très bien ba ma batata ba de koete. Donc, ezali kake pa mbuta bopele na kati na Congo Bololo, yenda za ko transmettre sa pensée intégrale. Pensée na ye intégrale. Awande na kati na Congo Bololo, boko zwa penser à les grands maîtres. Nulle part ailleurs. Boko na bino pa mususute. Awana kati na Congo Bololo. Et biso toti yango en disposition. Il y a les grands maîtres Fumanda Nsemi. Toti yango en disposition. Donc, biso to vandi awana kati na Congo Bololo. Donc, tobe tozwa kambongo ya les grands maîtres Fumanda Nsemi te. Aza na mbongo ya kufuta biso te. Jamais. Mama batata bande. Mais tozwi chaîne toti yango na disposition. Il y a pensé na ye mama batata bande. Parce que yaza kozwa pensé wana. Et pas il y a le Seigneur à Congo gratuitement, azako transmettre, azako pesa biso pe yango gratuitement. Et c'est pour cette raison, ngai na zui chaîne na tiango na disposition ya penser à les grands maîtres pour être na ko transmettre les pensées à les grands maîtres azako zwango par le Seigneur à Congo gratuitement pa bande ko na biso bazana ngona bosenga. Ngai zate ko lika na kati na chaîne ngai na futi so mbongo non soko za na $300 ya ko lika wa pesa penser à les grands maîtres Fumanda Nsemi, mais jamais. Ngana kosenga mbongo te opo lekawa sengeli ofuta $100, jamais. Awa gratuitement avec mon propre petit moyen de bord. Nous sommes matériel nangai, caméra, laptop, donc pour na transmettre la pensée
oyo ya malamu ya libération ya le grand maître Fumanda Nsembi oyo azali ko recevoir yango epa le seigneur ya Congo. Alors tellement que ngai natondi na bolingo ya bandeko na biso, c'est pour cette raison naza kozwa pensée intégrale ya le grand maître pour na ko transmettre yango epa ya baimboka baza yango na bosenga. Voilà les trois couleurs que je porte là. Au moins le roi naza na rouge, jaune et le bleu. Rouge qui représente tout simplement donc le pouvoir du Seigneur à Congo, et le jaune qui symbolise l'intelligence créatrice, n'est-ce pas, du Seigneur à Congo, donc l'univers, donc voilà, maman tata bandeko. Et voilà le bleu qui symbolise tout simplement donc l'amour du Seigneur à Congo. Na biloko na inyo surtout oyo ye akeli na kati ya mokili. Bon monaki tango le grand maître bakanga ki ye. Hein? Donc, tant mi pesaki, bakanga qui était, yé moko mota mi pesaki, et pas il y a ba organisation terroriste, il y a Hippolyte Kanambe, hein, na ya ANER, et puis na ba élément terroriste Hippolyte Kanambe oyo baza déguisé dans la police nationale, hein, bon mona kibino moko, hein, alataki chemise bleue. C'est l'amour du Seigneur à Congo. La couleur bleue, c'est l'amour. Bien que bozo sala mabe, mais ya tondi toujours na bolingo, ya kolinga bino ba ma batata bandeko. Pona nini azo comprendre que non bozali bainga bozali ba ignorant yango boza ko yebate mais soki boyebaki boko ko sala eloko na boko ko sala te. Et voilà, il s'est donné avec la chemise bleue qui symbolise l'amour du Seigneur à Congo. Bama batata bandeko. Alors donc yo fanda ke na kolanda na yo chaîne mosusu olingi ko se distraire bon kena na yo ko distraire koya isusu ko se la maté pa na ngai te bama batata bandeko awande la pensée à le grand maître nde bimaka soko olingi oyeba pensée à le grand maître oyeba information à le grand maître zala branché si 3 fois 2 radio kacho papa zala branché na Congo Bololo et ça na ba série Congo Bololo et ça na ba série lelo tozo sala série nini 183 zala branché yoka. Est-ce que information ceux qui m'ont pesi information hein na chaîne na bango kota lobo za makambo oza moto alukuta Hippolyte Kanambe ne peut pas tuer Fumumanda Nsembi. Vous ne le connaissez pas et le monde ne le connaît pas aussi. Regardez le miracle que le grand maître Fumumanda Nsembi a fait dans la prison ya Makala. Et d'ailleurs avant même qu'il dans la prison à Makala tala miracle ya sali na kati ya palais royal 3 semaines oyo ba élément terroriste Hippolyte Kanambe ba siège qui est na kati ya palais 3 semaines et ils ont attaqué, ils n'ont pas réussi, n'est-ce pas, il y a que mettre main à bango et pas le grand maître Fumumanda Nsembi. Est-ce que ça miracle était miracle ni binu goluka bozo se contenter kana moi petit miracle oyo mokonzi ya ba yuda oyo ba colonisateur ba memela biso oyo abungola mai na vino bo se contenter kaka na wana mais tala grand miracle ya wana le grand maître la kisiam et botala ke na kati la prison à Makala hein avant bimalowa kinini bientôt je vais sortir l'acte parole na ye oyo abimisi pe ezali suive na l'acte bama batata bande. Alors tango boza komona ba élément organisation terroriste et ANER o bazali kotambusama na kalunda motov baza ko relier bino de fausses informations parce que ils ont peur parce que bazo ko luka les grands maîtres baza ko mona yete hein. Alors donc il faut ba ya ko distraire bino que non donc Fumumanda Nsembi ba éliminer ye na Hippolyte Kanambe. Ce sont des Congolais qui vont éliminer Hippolyte Kanambe. Hippolyte Kanambe ne saura même pas et il ne sera même pas en mesure yakotia maboko na ye par le grand maître Fumumanda Nsembi. Zéro. Zéro. Je vous l'ai dit. En toute vérité. J'ai même ma main à couper. Donc voilà, c'est une simple distraction. Oyo bazako kote sabino, hein? Pour que bo kanisa ke zali vrai, bo oublier na bino. Pour ba yebi que moto a ko libérer Congo, moto a ko libérer la race bantou, c'est Fumumanda Nsembi. Ba yebi yango malamu.
Et voilà, ozomona sikoyo, ale bakomi ko attaquer Bundu dia Mayala, ou ezali donc un parti politique, ou ezali ko bunda pona ko zongisa bosomi ya bana somi ya mboka Congo, alors tout simplement parce que baza ko banga. Mais ko banga na bango ko mema bango nde na kunda. Bama batata bandeko. Et ko mema bango na kunda. Wana sans faute. Bama batata bandeko. Donc voilà, bama batata bandeko bana lisanga atimanti. Bokena na bino nir par ailleurs. Soko moni bato baza ko diaboliser chaîne ya Congo Bololo. C'est-à-dire bali akana Hippolyte Kanambe. Ba komi na bango bato ya ner. Parce que moto oyo vraiment aza kolanda fumo manda semi akoki jamais ko critiquer, akoki jamais critique ça peut madame za mabete, akoki na ko finga jamais Mbuta Bopele, akoki na ko finga jamais Congo Bololo. Soko moni moto azumbanga na ya fungoli aza ko finga Congo Bololo, aza ko finga Mbuta Bopele, lobaka aza ko lia na ner. C'est clair. Parce que Bopele fait que transmettre les messages à les grands maîtres Fumanda Semi intégralement lokola ndenge ye moko a lobby yango bama batata bandeko na bakongo dietu nga naza ko transmettre tout simplement la pensée à les eza pensée na ngaite la pensée à les grands maîtres Fumanda Semi nga naza ko transmettre bino yango siko yo ye ofingi Mbuta Bopele ofingi Congo Bololo obengi yango Congo nganga yo yebisanga soki ozali na Fumanda Semi ou ozali na aner organisation terroriste ya Kalunda Motor. Cela veut dire que oli akana wana Hippolyte Kanambe. Alors donc, le Kolandenge ba matezoro ba salaki, tango le grand maître Fumanda Semi aza ko attaquer Hippolyte Kanambe na ba Congo dieto, yazo zo ba Congo dieto baza ko bomba po te ba Congo dieto wane bimate parce que boza ko attaquer moto na bango oyo babandaki ko sala COP pour éliminer le grand maître Fumanda Semi. Et voilà, l'histoire se répète, bama batata bandeko. Yo ye ko attaquer Congo Bololo, yo ko attaquer Mbuta Bopele Obala. Et Mbuta Bopele Obala fait que transmettre la pensée du grand maître à travers ba bulletin d'information na to bengi solo penda Congo Bololo. Siko yo ye bisangai, est-ce que yo oza ko landa Fumanda Semi? Et na monoko na ozolo ba komba Fumanda Semi. Mais ndenge ni yo za ko loba oza ko koloba kombo ya Fumanda Semi, alors que la pensée oyo Mbuta Bopele Obala ko transmettre à travers Congo Bololo ezali penser à les grands maîtres Fumanda Semi. Yo yebisanga quelle contradiction na kati ya moto na yo? Non, contradiction ezali tout simplement parce que yo oza ko lia na Hippolyte Kanambe, oza ko lia na organisation terroriste ya ANER. Voilà la raison pour laquelle olingi penser à les grands maîtres kwa kubimate na matoi na bato. Alors ba vérité ba kundaka yango te, vérité zaka tetu bama batata bandeko. Donc voilà bama batata bandeko, donc yango toye lelo na kati na Congo Bololo pona koyebisa ko assurer bandeko na biso bo se tracasser na binote moto ya ko boma les grands maîtres Fumanda Semi mazalité botanga ka ba prophétie le grand ya Fumo Kimbango. Alors baki yango bien. Oyo wana koya boko kayete. Bakulukele liwa kasi bako kate. Et voilà, combien de fois Kalunda Motor na mwana tuchi Rwanda otobengi Shadari, hein? Na matezolo mbwa ntatu oyo basali par tous les moyens pour être balukela le grand maître Fumanda Semi liwa. Baza ko bela ki pleke se place bazali. Baza ko bela. Combien de satellites qui sont branchés pour localiser par les grands maîtres Fumanda Semi mazali? Combien de satellites? Kokansate zaka tout simplement Kalunda Motor venant organisation terroriste na ye o baza ko luka isika wapi ba localiser sika Fumanda Semi mazalité. Mais il y a aussi ba ennemi, il y a race noire bazali wana. Bango pe baza ko associer na bango pona ko luka moto oyo aye pona libération totale ya moto moindo. Parce que bino bato baindo bolimbisi bozo comprendre na bino te. Biso surtout tozaika bainga lokola bino so. Mais il faut tout nande mwanda za na kati na yo elimo e santo. C'est-à-dire que parti ya nzambe o ezali na kati na yo tout na o solola. Moto oyo babengi ne mwanda se mazali nani. Comme ça mwanda na kati na yo ako révéler yo moto wana babengi ne mwanda Semi. Obiso toza ko benga Fumo Mwanda Semi. Bama tata bandeko. Hein?
Voilà. Bokena na bino côté misusu te. Kolandaka chaîne misusu. Est-ce que bomoni ba chaîne wana o bolandaka? Oyo baza ko pesa bino ba fausse information wana. Basi bazui Congolais to moko batie likolo na mesa pona kotanga yango pe kolimbola yango na baimboka. Jamais. Congolais tezali bulletin d'information à les grands maîtres. Bomona kango? Jamais. Bongo siko bato andenge wana bakopesa bino information ya malamu ya les grands maîtres font dans ces mindengeni. Zéro. Alors ne perdez pas votre temps ya kolanda biloko wana. Parce que bino bo mesa na distraction ya wana bolanda ka biloko wana. Moto alingi boyebi akuvandela Congo bololo. Tolobi yango Congo bololo. Eza mono kisi kitoko. Oye ke soko zana bokono meli yango ozui lobiko eza bakoko na biso batikela ki biso. E mayo mabimaka lepa ya les grands maîtres pour manda semi ezali Congo bololo. Parce que eza mbala liboso soko yoki okobela liboma. Soko zana makasi te obeli liboma. Mayo mabimaka lepa ya grand maître pour manda semi. Soko yoki mbala liboso obeli liboma. Alors tango za koyoka yango okomi sikoyo motema komi kokita okomi ko comprendre. Ah, lobiko ndezali ya. Okomi ko comprendre. Ndeko. Hein? Tala biso tozo ko transmettre les pensées à les grands maîtres. Nous ne bénéficions pas de l'argent quelque part. Voilà le vrai travail. Ozoman. Tozu ba matériel to tiango na disposition. Hein? Regardez tout moment le travail qu'il est en train de faire. Hein? Il a mis à la disposition, n'est-ce pas, de son site pour transmettre les messages des grands maîtres fondamentaux. Regarde ce travail, ce grand homme tout moment est en train de faire pendant des années. Et personne au Congo a fait ça. Personne ici, à la diaspora, a fait ça. Personne. Alors, une pareille personne, est-ce que vous osez, n'est-ce pas, de le critiquer, de l'injurer, de l'insulter? Non, il faut être méchant, il faut être vraiment un Kadia Pemba. Voilà, Bama Batata Bandeko. Tala, Oyo, te kokaina ko parafé, na bandeko na biso, Oyo, bazalaki un peu agité. Yakuyo Kakeno, mais écoutez, Bazako pèse information concernant les grands maîtres, que non, Hippolyte Kanambe, Alia qui est déjà il y a 54 jours, des mensonges sans vergogne. Il faut boyo kaka pe soni. Boyo kaka soni. Bino soni kena wapi. Ezali mawana bina. Voilà, on a ingai ko parafé. En tout cas, na poko na raba mama batata bandeko yango wana awa ezali Congo o bololo. Alors sans plus tarder mama batata bandeko tozali kokota na Congo dieto o le grand maître pour Mwanda Semi akomi. Fu Mwanda Semi akomi Congo dieto le 23 mai 2018. Yango tozako transmettre bino yango na poko na lelo. Euti kokwela biso na kati na plateau. Yango tozali kopesa matondo solo pena en tout cas na ya elonga. En tout cas, qui ne dort pas. En tout cas, chaque fois qu'il y a une information, en tout cas, Azanga a été balancé biso na kati na studio parce que biso tozali wana pona ko transmettre le message. Il y a les grands maîtres pour moment dans Semi. Donc voilà, bama batata bandeko. Les grands maîtres pour moment dans Semi na kati na Congo dieto oyo azali kolobela likambo etali solo pena en tout cas Bundu dia Mayala. Tolanda na bukemi Congo dieto 33 21. Mwanda Semi parle du parti Bundu dia Mayala en tant qu'un parti légal en République démocratique du Congo. Mwanda Semi azali kolobela likambo etali solo pena Bundu dia Mayala ou ezali parti politique ya solo penza ou ezali solo pena na légalité na ngono sonakate na République démocratique du Congo. Allez dans la province de Kakongo chez les Bakongo ou dans la province de l'Équateur chez les Ngombe et les poteaux. Suivez-moi très bien, Bama Batata Bandeko. Bolandanga na bokebi nyonso. Nalingi vraiment bolanda bokebi nyonso. Ya on a robaki na bino ete. Soki bolungi boye ba penser à les grands maîtres, besoin d'informations à les grands maîtres pour Mwanda Semi. Bolanda ka Congo bololo. Alors là, vous apprendrez que Dieu a un nom propre qui s'appelle Akongo.
Le grand maître aza ko expliquer abandi na on esika wana nana. Ya alobi boy. Alobi bokenda na province ya Kakongo, c'est-à-dire na Congo central bien sûr bama batatama et pas ba Congo. Et pas wapi bokenda pe na province ya Équateur et pas ya biso bangombe. Biso toza bangombe. Les peuples civilisés. Les peuples éduqués par la voix du Seigneur à Congo. Biso bangombe. On n'aime que la vérité. Pas de mensonges. Alors, okende pas bangombe pe okenda soit epai ya ba poto, okende pa na bango. Bokomona ete Nzambe ya mpungu tulendo azali na kombo na ye ya solo, kombo oyo bango babandaki kobenga ye kombo na ye Akongo. Akongo. Biso tobenga Akongo. Oui, bakoko na biso bazalaki na ba invocation moko. Bolimbi sina mekana ko parafé ma muke bande ko baza ko zela na continuer mai o le grand maître a komi na Congo dieto mais tika no ngana pesa no na parafé no ma muke ba ma batata bande ko biso bolimbi se bakoko na biso babandaki ko zana ba invocation omoni tango bazoko kenda neti na Nzamba balingi bakatisa ebala okomona baza ko invoquer bisimbi ya mai. Bayebaki ke na kati ya mai eza na bisimbi. Eza na mokonzi ya mai. Bisimbi génie ya mai. Oyo azali wana mpona kobatela mai. Okomona voie a traversé. Donc akobenga ba génie ya mai. Pote ako asenga nzela ako traverser. Okomona akomi wana ayembi na kingoma. Motondo motondo yo mbakemba likata mbina ibuka maboke makata mbina imiangelwe kata keta banduanzo kwani ya kongoi paninze yae mbala moko pe akatisi. Wana ça veut dire que abengi alobi asaki alobi ngai tango na ke sika songo sika pakala ngai nasali mabete nga nazwi eloko ya mutu te yango wana nasengi na babisimbi ya mai bayoka nga mawa pe bapesa nga nzela naleka. Alors okomona azwi nzela akatisi sans que eloko ekwa kosala ye. Bango babengaki te na kombo na Yesu na katisa ebala. Wana eza bia biloko wana eza bato baza na coloniser. Les gens colonisés. Bato bazo tamano na colonisation bokokango na mboka na bino ndenge ni. Pa obenga ka banzambi ya bapaya. Voilà les gens colonisés. Tala bakoko na biso. Ils étaient très puissants. Wana ezalaki mwa parenthèse tokangi ya nano tokoba. Bolimbisi. Partant Bundu dia Congo, c'est l'association universelle des fils de Dieu sur la terre. Bundu dia Congo a été fondé en 1986 à l'époque du maréchal Mobutu. Donc yango wana Bundu dia Congo ezali lingomba oyo ezali ya bana ya Nzambe ya mokili mobimba na kati na mabele oyo. Na yango Bundu dia Congo yango esalemaki na mobu koto moko na kama libwana tuku mwambi na motoba. Na ekeke oyo maréchal Mobutu azalaki na bomoi. Alors, Bundu dia Congo. Hippolyte Kanamba kuti Bundu dia Congo. Lui qui est un étranger, un tout rwandais. Mama tata bande. Toko benga na ye. Toko lesa ye. Makofi mandomba. Hippolyte Kanambe. Laissez le temps au temps. Mama tata bande ko. Tozawe kokoba ma tata bandeko tika to continuer na tola na mai oyo le grand maître Fumanda Semi azali kote abiso awa oyo balobi ki non baboma ye ya 54 jours mais landawa yaka oyoka yaka oyoka le grand maître Fumanda Semi balobi Bundu dia Congo
avait comme objectif de regrouper tous les fils de Dieu sur la terre dans une seule association, laquelle association qui enseigne que tous les hommes sont des fils de Dieu. Bundu dia Congo, objectif ne ezali nini? Ya kosangisa bana ya Nzambe nyonso tu na kati na mokili oyo, na kati na mabele oyo, na kati na lingomba moko, pona ete yango ezali kolakisa na bato ya mokili ete bato nyonso tu na kati ya mokili bazali bana ya Nzambe ya mpungu tulendo. Omoni bundu dia Congo yango esaka ba discrimination te. Bundu dia Congo musana ye aye na kati ya mokili oyo pona koteya baimboka. Eke biso nyonso tu tozali bana ya Nzambe, bana tata moko. Bundu dia Congo ye pona kosangisa bana wana bama batata bandeko polanda na bokebi nyonso oyo ezali ngomba ya kosakana nango. Yokanisi ezali ngomba ya batente ya bana mabunga? Non, ezali ngomba ye kozongisa biso na nzela. Eza nde kozanga boyebi eza na kati na bino bozoyeba te. Mais parce que vous n'êtes pas informé, mais bolingi bozala informé te. Bozala informé na kati na Congo bololo. Tika toko ba ma batata bandeko bana lisanga antimanti. Toke na point 4. Depuis l'arrivée de l'AFDEL et la colonisation toute rwandaise du Congo, Bundu dia Congo étant un mouvement politico-religieux, a désormais une aile politique qui s'appelle Bundu dia Mayala, BDM, et une aile religieuse appelée Bundu dia Kinabi. Donc longwa boye bokomi ya AFDEL pe na kokonzama ya bana Congo na batuti rwandais. Bundu dia Congo ezali lingomba oyo ezali ya politique pe na bonzambe. Yango wana en tout cas na eteni mususu ezali ya politique oyo babengi yango Bundu dia Mayala, eteni mususu ezali ya bonzambe oyo babengi yango Bundu ya dia Kinabi. Donc Bundu dia Congo ezali un mouvement politico-religieux. Na kati ya mouvement politico-religieux wana eza na biteni mibale. Okuti eteni mususu Bundu dia Mayala, eteni mususu Bundu dia Kinabi. Bundu dia Mayala eza ko s'occuper seulement na politique. Alors Bundu dia Kinabi eza ko s'occuper na makambo etali bonzambe. Yango wana okoki ko kabola jamais biloko yo mibale. Ono to kabola politique na bonzambe. Wana ozali moyinga. Moyinga webina eloko te. Tika nga soki nazali yo na démissionner na esiko bakokoti yangai. Donc okoki ko kabola biloko wana mibale te. Yango ezali bana mapasa bakabwanaka te. Bundu dia Mayala na Bundu dia Kinabi etambola kobenzela moko. Bundu dia Mayala yango ezali pona politique et Bundu dia Kinabi o ezali spirituel yango ezali wana pona ete esambelaka ebetaka bambila envokaka bonzambe pona ete epesa nguya na baoyo bazali kokamba politique pona ete ekoka baoyo baza kokamba politique po bakoka ko réaliser ba projet na bango oyo bango bazali kosala pona mboka. Bongo sikoyo kokabola yango ndenge ni bama batata bandeko tozali bainga te. Alors moto soka ye koyebisa ke non écoutez nga na ye pona kwa kokabola Bundu dia Mayala na Bundu dia Kinabi, donc wana ezali c'est la foutaise. C'est la foutaise, c'est la foutaise lokola ndenge ye moko le grand maître Fumanda Semi alobaka bama batata bandeko okoki kosala yango ata mokete. Alors le token à point 5. Le projet des sociétés de Bundu dia Congo parle du recouvrement de la souveraineté de l'État congolais qui veut qu'au sommet de l'État congolais trône un président congolais secondé par un vice-président congolais et un premier ministre congolais. Projet ya société ya Bundu dia Congo ezali nini? Yango ezali koloba ete esengeli to koka kozongisa bosomi na biso.
parce que l'état congolais a coexisté depuis politique kanamba yana mboka wana. L'état congolais a coexisté tozali dominé na batuti rwandais. Alors bundu dia Congo et mosana yango ezali ko bunda etumba ete tozongisa bosomi na biso bamama batata bandeko. Ezali depesi te aza ko bunda pona kozongisa bosomi ya mboka na biso, ezali MNC te ezali ko bunda pona kozongisa bosomi ya mboka na biso, ezali NRC te, ezali MDD te soki kwasa et toutes ces partis politiques satellites ou ezali aki na ba tuti rwandais. Jamais. Il y a que bundu dia Congo ou ezali ko bunda pona kozongisa bosomi ya mboka na biso na humiliation oyo mboka na biso ekoti ba mama batata bandeko. Bundu dia Congo. Ezali tout simplement parce que boza ba inga bozo comprendre te. Alors donc biso toko faire comprendre bino na kati na Congo bololo. Tozana choix mosusu te ya kosala et que ko beta sete po ete boka ko comprendre yango ba mama batata bandeko. Donc voilà, bundu dia Congo ezali ko bunde tumba ete tozongisa bosomi ya mboka na biso. Et pa wapi bosomi ekosala mandenge ni kolongola Hippolyte Kanambe mwana tuti rwandais aza kosala soni na kati ya mboka na biso, humiliation pona ete na kati na l'état congolais, état congolais mwana ya mboka akoka ko konza yango pe akoka kozala seconde na mwana ya mboka pe premier ministre na azala wana pe mwana ya mboka wana tata bandeko. Ezali o ndambo te o Katumbi mwana ya Muyuda akoma président na mboka wana o Kamere. Non, ça c'est de la foutaise, de la foutaise. Mwana ya mboka 100%. Tata congolais, mama congolais. Mama batata bandeko. Et c'est comme ça. Yenda kosala musala ko bongisa mboka. Mais ba wana ba demi wana ba vana no pemeni basa commerce. Basa commerce. Topekisi bango basa commerce te. Basa commerce. Mama tata bandeko. Voilà, mama tata bandeko bitumba oyo en tout cas bundu dia Congo ezali ko bunda yango wana. Bitumba kitoko moto yonso to azali kombata esika oya kotia motonde yango. Point 6. La démocratie véritable n'existe pas sans les partis politiques d'opposition. Un parti politique d'opposition sert à critiquer les gouvernements afin de les pousser à améliorer la qualité de son travail. Alors donc, le grand maître lobby, démocratie. Il y a solo et Zarakate, sans parti politique, il y a opposition. Parti politique et opposition, Moussa Nangwe Zali ko critiquer bambeba ya gouvernement. Pona ete ekoka kotindi ka gouvernement ekoka solo pena ko s'améliorer na lolenge na yango ya kotambusa mboka. Voilà utilité ya parti politique d'opposition na kati ya mboka. Bon, Bemoka na ota ba parti politique wana za na kati ya mboka. Bobenga ngo ba parti politique ya mboka. Bola nana bato lokola bado bombole. Soka aza koloba. Moto penzo azali moto. Ako kota na parti politique na. Vous sentez que c'est un véritable escroc. Hein? Bola na bato lokola banani mosusu wana matata bande mosusu na monaki ya aza koloba na bosanda ba komona bango. Hein? Ba véritable ba escroc. Hein? Soki bazoloba maloba na bango eza ata na poate. Uzo yoka ke maloba ya ba farceur. Mais non, c'est pas comme ça, maman tata bande. C'est pas comme ça. Au lieu attaquer, ba attaquer et sika likambo ezali colonisation toute rwandaise. Hein? Un usurpateur okola Hippolyte Kanambe? Non. Bango kuna te. Vision ezali poste. Baïba, bon, bakotonga na mboka bapa. Alors voilà, mosala parti politique et opposition ezali ko critiquer gouvernement po ete akoka ko bongisa ndenge ya kotambusa mboka, hein, po ete améliorer qualité na ye ya etambuseli ya mboka. Point 7. Mais agréer 700 partis politiques de la majorité présidentielle qui chantent et dansent pour la présidence à vie d'Hippolyte Kanambe
est anormal pour un pays véritablement démocratique. Alors, bokenda ko agréé ba parti politique kama bonis kama sambo. Oyo pa wapi baza pona majorité présidentielle, majorité Hippolyte Kanambe. O baza ko yembela ye jalelo. Baza ko binela ye jalelo. Baza ko lobake akoka kovanda seko na seko libera na kati ya mboka wana. Et pourtant, Hippolyte Kanambe azali mopaya. Bama batata bandeko. Et ezali vraiment anormal. Anormal. Pona mboko ezali vraiment balobi ke ezali la démocratie. Moi ba 700 partis politiques au bomoni ebimiwa. Ezali ba parti politique satellite. Ezali ba parti politique o ezali aki na cause ya Hippolyte Kanambe. Et pas baza ko yembela e jalelo pour atika libera na libela. Mais bateau ba ebi ke baza ma yele penza. Bako kende ko yembela Hippolyte Kanambe ala Joseph Kabila jalelo. Un tout Rwandais. Na bamboka nyonso sérieux du monde bakoki koyembela moto andenge na mopaya oyo parlement européen même na Strasbourg eza elobi ba député ba européen ba lobi wana ki moto wana za mopaya ba tia ki wana po abrade mabele ya bana ya Congo. Est-ce que vous avez mato ya koyoka te? Mais ça m'a mingi. Alors tokena point 8. Les partis politiques Bundu Diamayala de l'honorable Mwanda Nsemi a été créé dans la conjoncture actuelle de notre pays, qui est un pays dominé par les Tutsis rwandais, comme étant un parti politique véritablement d'opposition. Alors, les partis politiques Bundu Diamayala, il y a Messie, il y a l'honorable Mwanda Nsemi, yango esalemaki na ekeko tozali na yango pamba te mboka na biso ezali ya kokonzamana na batuti rwandais. Yango wana ebotamaki na tango oyo pona ete ekoka kosala opposition ya solo na kati ya mboka. Pokena kozwa parti politique Bundu Mayala lokola mwa parti moko ya kosakana nango te. Hein? Tango mokonzi aza kobenga moto azali kokonza mboka wana Hippolyte Kanambe, bino boliyo boza na parti politique wana Bundu Mayala, bino ozobenga ye Joseph Kabila. Mais bozokende na contradiction na mokonzi. Ou bien bo créer nde na mo eloko na bino, hein? Oyo ezokota na opposition na grand parti divin otobengi Bundu Mayala. Ou bien bozali na le grand maître Mwanda Nsemi, ou bien bozali na le grand maître Mwanda Nsemi te. Alors, ce que vous en avez été, bon ça l'anzela. Voilà, bama batata bandeko bana lisanga antimati. Tokei soro pena na point 9 bama batata bandeko tozokenda kosilisa. Les partis politiques Bundu Diamayala prônent aujourd'hui une transition sans Hippolyte Kanambe. Ce n'est pas une raison pour que ces partis qui a déjà été anciennement agréé par le ministère de l'Intérieur, soit supprimé. Car en 2006, l'UDPS d'Ife Etienne Tshisekedi a refusé d'aller aux élections, mais il n'a pas été supprimé comme un parti d'opposition au pays. Le grand maître Mwanda Nsemi Malobi, parti politique Bundu Diamayala, yango ezako prôné lelo tosala transition sans Hippolyte Kanambe. Yango ezako bunda etumba ya kito bunda etumba ya kotambusa mboka na biso tokenda na transition sans Hippolyte Kanambe à Joseph Kabila. Mais eza na raison moko te ete parti politique oyo tobengi Bundu Diamayala yango ezali parti politique oyo vraiment basi bandimaki yango na ministère ya intérieur. Alors lelo bakoka koloba ete parti politique wana to supprimer yango. Parce que boyebi dernièrement arrêté moko ebimaki balobi ba supprimer Bundu Diamayala. Mais bino bato ozoloba ke non le grand maître Mwanda Nsemi azali te, il n'est pas vivant, etc. Hein? Alors siko baza ko supprimer parti na ye. Omoni ndenge contradiction ya bato baza ko tambosa ba fausse information
hein, baza ko relier les messages ya organisation terroriste ya kalu na moto otobengi aner mama tata bande baza ko supprimer Bundu Dia Mayala. Et pourtant na 2006 IDPS boyebi yango ya Tshisekedi wa Mulumba e boyaki kokena na maponami kasi yango te esalaki ete bakoka kosupprime kolongola IDPS lokola parti d'opposition na kati ya mboka. Donc Bundu Dia Mayala elobi tokokende na maponami te na bapaya. Biso tozali kolite pona ete tosala transition sans Hippolyte Kanambe na bapaya na nyonso bazonga. Biso tosala transition à 3 ans pona ete tokwa kobongisa maponami ya malamu. Tosala ba fichier électoral, tosala donc nini le recensement ya population na biso, tosala identification ya population, nde sima yango tokenda na maponami. Alors babiloko wana nyonso tu tosali yango te, biso tokokenda na maponami na bapaya te. Alors ce n'est pas soki parti politique ezwi décision mokano nango ya kotambola bino bokoka koloba ete non to supprimer yango. Voilà la médiocrité. Voilà les gens qui veulent détruire ces pays. Alors il faut biso to détruire bango bama batata bando. To na solution muso akosala te. Il faut to détruire bango. To kota na mabitumba na guerre. Poto bengana bango bama batata bando. Et toko bengana bango. Toko bengana bango au nom du Seigneur à Congo, je vous le dis. Toko bengana bango. Je mets mes doigts en l'air. Toko bengana bango. Toko annoncer yango wana kati na Congo bololo ama batata bandeko. Et puis api penser à les grands maîtres toi ko pesa yango. Toke na point 10 mama batata bandeko poto ko silisa. Dans un pays véritablement démocratique, les partis politiques ne dépendent pas d'un individu car les hommes passent, les institutions restent. Et les partis politiques qui ont un vrai projet de société restent. Ainsi, Hippolyte Kanambe va passer. Par contre, les partis politiques Bundu Dia Mayala, qui a un projet, un vrai projet de société, va rester éternellement pour la stabilité du pays. Ngeta, Ibobo, Ibobo. Ok, le grand-mère, faut m'en enseigner. Ndeko, yo, tunaki ngai na téléphone. Fumu mandanse mazali wapi balobi osongolo pakala oki wana za koloba mungungu ne yango toza ko transmettre yango à travers Congo bololo à travers Congo die to bama batata bandu sa pensée toza ko transmettre yango soko lingo yebake le grand maître Fumu mandanse mi il est vivant, voilà, il est là. Donc na mboka oyo vraiment ils ont la démocratie, parti politique et dépendaka na mutu te. Parti politique et dépendant kana mutu te. Pamba te bato balekaka kasi ba institution ya mboka yango nde tekalaka. Parti politique oyo ezali na vrai projet ya société etikalaka. Yango wana Hippolyte Kanambe akokende na ye. Azokende akokende. Akokende akokende te akokende. Tokokende na maponami te parce que akokende na maponami te. Akokende te akokende toko benga na ye. Eza mboka bakoko na biso eza mboka bakoko na ete. Bama batata bandeko. Hippolyte Kanambe va passer. Par contre, kasi parti politique Bundu Dia Mayala, en tout cas, yango ezali na vrai projet ya société. Vrai projet ya société. En tout cas, yango ekotikala libela na libela, libela na libela, libela na libela, pona bolamu ya mboka, abama batata bandeko, yango ekotikala seko na seko, seko na seko, seko na seko, pona bolamu ya mboka bama batata bandeko. Kozanga koyeba ezali wa mobimba. On est là qui en tout cas la pensée du grand maître Fumu mandanse mituma na Nzambe. En tout cas yango to transmettre bino ama batata bandeko na poko na lelo
Donc voilà, le grand maître Fumumanda Nsemi, le chef saint de la race bantou de l'Afrique centrale, le chef suprême de Bundu dia Congo, le roi et prêtre de Bantou, le député national de la République démocratique du Congo, Kinshasa, le 23 mai 2018. Voilà, Congo Dieu écrit par le grand maître Fumumanda Nsemi. Alors, yon deko, yo kenda yi kopé cette information, na radio, il y a distraction. Na chaîne, il y a distraction. Et ko soukero ndenge nini. Obimi lokola zoba na miso ya bato te. Eske nda na koyoka lisusu na kati ya mokili. Nga soki nazali yo na kotika me koleka na ba réseaux sociaux. Na kokenda na nga koliaka moteke na ngai distraction. Voilà, bama batata bandeko bana lisanga timati mayo na memelaki bino na pokwa na ro yangwana ebisi bino te bozalaka branché na kati na Congo Bololo. Zwa Congo Bololo partager yango, s'abonner. Ozo boya ko s'abonner pona nini. So olingo ye ba vérité te, olingo kangola mate, olingo ye ba bosembo te, yango noza ko s'abonner na kati na Congo Bololo te, s'abonner massivement pour zwa ka information les grands maîtres. Soki ozana bolingo ya kokangola mboka, moto ya kokangola mboka wana azali kaka moko Fumumanda Nsemi, mosusu aza te, motakosa yo te. Tshisekedi akokangola mboka te, donc c'est un allié ya bapaya, akomi kobenga me bapaya ba voisin, bakomi ba voisin na bango. Tala lokoso ya mbongo. Donc voilà, INRC akokangola mboka te, MLC akokangola mboka te, MDD soki nini bakokangola mboka te. Moto ya kokangola mboka ezali Fumumanda Nsemi et les partis politiques oyo ekokangola mboka na biso na domination toute rwandaise, c'est Bundu dia Mayala. Bama batata bandeko bofungola matoi bokwa koyoka. Bofungola matoi boyoka. Voilà, tosuki tata bandeko bofungwama. Information mosu pona kosuki sa pona kopesa bino ba tata bandeko, mais pas information nanga na inga kopesa yango penza te parce que dans une on a ba source crédible, il paraît que hein, na tiango toujours entre guillemets ba tata bandeko. Donc ya kotumba kuna na est bitumbeza kokoba kuna azo récupérer ba territoire, hein. Voilà. Tozwi nano ba information na kati ya plateau na biso ya Congo Bololo te, kasi bino soki bozwi information crédible avec le preuve en appui botindeli biso yango na kati na Congo Bololo po biso Congo Bololo tolinga koloba bosembo parce que biso tolobaka makambo ya babitumba ba guerre te, po biso tozalaka na nini na bitumba conventionnel te. Bama tata bandeko Bundu da Mayala plutôt yango ebundaka bitumba ya bwanya ya moto. Bitumba ya moto parce que ezali parti politique divin. Alors tout ce qui concerne ba mindoki donc conventionnel biso tozakuna te. Biso tosimbaka donc ba nzete, tosimbaka ba biloko ya nature pour se défendre nango ba tata bandeko. Et c'est pour cette raison bazo banga biso, bazo banga Bundu dia Mayala, bazo banga Fumumanda Nsemi. Et pourtant, il n'a pas l'armée conventionnelle. Bon, et moto andengo nande boko kolanda. Po nete boko wako kangolama. Moto yo bapaya bazako banga. Moto oyo azako bangisa bapaya. Yende boko landa. Po nete bosala nini bokangolama. Tata bandeko. Voilà. Bama tata bandeko. Maito memeleki bino na pokwa na lelo. Bobo sana te. Bawo bazako souffrir n'hémorroïde. Ba contacter biso. Pona kisi mono. Pona ete bozwa lobiko. Pona bate tozana besoin na bo. Senga na bino. Na santé kitoko na bino. Pona ete to buna bitumba oyo. Ilongo moko na le grand maître Fumumanda Nsemi. Poto kangola mboka. Bobenga ngai. Pona ete boko akozwa. Mono kisi ya hémorroïde. Oyo kosunga bino. Pona kozwa lobiko na bino. Amawa tata bandeko. Voilà, maïto memena kibino na poko alero, d'une manière dirigeante, mama tata bandeko, kozonga directement donc na kiti na bunker pona été na ko kopesa bino mai o bozaki nango na bosenga mama tata bandeko. Alors voilà, tika été botika na kimia bakulu, mama tata bandeko, que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumumanda Nsemi et bénisse Soropenda, la République fédérale
du Congo. Ingeta Ibobo et Ibobo.